bonsoir na balandenia Savia BTV. Le lot na memeli no bouillon ya poisson. On sala la bouillon ya poisson. Poisson nanga na on sala ngo et na épinard. Bouillon poisson donc on sala en épinard. C'est pour ça tous les épinards na biso yango. Naza na tomate nanga, omoni que te la bien te, mais na ko mélanger ngo na tomate pelée. Na ko mélanger na tout en esca mon ali boka. Naza na ba pilipili nanga pour bouillon, omoni ka pilipili. So pour leur pilipili te ko tchate mais de préférence pour pilipili za. Naza na muscade nanga na tout en ali boka, et puis naza na ail. Yango dans o tcha na bouillon. Et puis oignon blanc nanga le ko eza mélanger na ndembi, naza na besoin de tongolo te. Donc on sale la yango yo et puis huile moké, huile nanga yango na ocha. Donc on sale la bouillon on faut pour na poisson et ça la moi bien. Et ça la pas trop minene, pas trop mikie. Pour lier pena poisson na bouillon na kitoko. Nazo la famille ni obima tout de suite. Poisson nanga yango yo comme ça nanga na sokoli yango na sokola yango bien na citron. Sikoyo na nina cha na nzungu pona ke bocha na moto. Pona tchani nanga poisson nanga na nzungu na sandeni. Comme eza bouillon. Pour ekota mungwa bien na ozwa oyo naza ko utiliser za bouillon nanga ya poisson. Eza bouillon ya poisson. Na ozwa ngo na sukola maboko na na ozwa bouillon nanga ya poisson na tchango boye. Ndeti boye. Nazo kota na kati ya nini po oyo ka goût ya moi sel na kati ya bouillon nanga ya poisson tango sala ko tia ebele te muke kaka na tia boye tia pas beaucoup boye juste pour kota na kati ya misuni na yo na chair à poisson na yo et ça la bien. Voilà. Parce que bouillon to kalinga te pour bouillon so kalingi bon so moni ko linga no olia et poisson bongo te il faut ka kalinga pour ça la pe bouillon non mais bouillon pena pour réussir en bouillon poisson même à terre musuni lo tout ba kalinga te boende ko robimsa ma goût ya Thomson na yo. Voilà, comme ça. Awa avant que tu na moto na tie juste matungulu nanga na longoli yango na oignon blanc nanga na tikinde mi pona tout angona na tomate na ail na muscade na longoli juste ba oignon likolo yango nazo tia ekena ko toka na poisson na tie juste o likolo boye na tia mungwa te pour l'instant. Na otia eloko na nute na ke ochango épinard nanga yango bomo na kati déjà yango pe na ochango boete na otokisa ngo moke parce que épinard ezaka na mwa goût mo boso toxicité surtout oya makasa boye oyo kango ma bien te mo zali ti mwa bololo moke on dirait que il faut tokisa ngo pona ebima bien après na yo tout abandemi nanga na laksa na tout andemi nanga ail nanga muscade nanga na kata pilipili na tomate nanga na obakisa tomate pelée yango na otutela ngo na nini nanga ba ail nanga biloko nanga na otia huile moke de toute façon na olakisa bino asko fina tia mai juste mokie mai ebele te parce que Thomson déjà ebota mai nango mai ndambu kaka moke kotia ngo na moto po etoka. À tout de suite. Poisson nanga yango bomoni etoki. Donc etoki déjà siko awa na ocha pilipili nanga même ça so ko zanga motolia la pilipili te ocha no pilipili te mais eza bouillon na ocha pena la pilipili nanga boina passo le on a kati na tie pilipili
et puis tomate nanga na tuti ail muscade bande mide na longolaki tomate mbuma na tie nanga ya linzanza te ya boîte te concentré te mais alobaka na tie nanga juste boye. Après épinard nanga yango oyo na tokisi na passé yango siko na otia juste boye eke kotoka sikoyo na otia une bie ebele te boye kaka et puis c'est bon. Et toka loko asi na tiaki bouillon na nga ya poisson na obakisa su mungu wana nusuko te fo etoka pene toka ensemble na ba bépice na tie so na yoki mungu yoka ntende na obakisa mungu amuke à tout de suite. Non mon bouillon na nga ndezo toka donc etoka boye ti mai wana ekita muke ekita pe bele te parce que ça a devait pe ya soupe donc so mai ekiti pena ti na se na suka to ale to longoli yango ni na biso ebeli mpo nde eza mpenza deya ya kobela tozozela juste mai wana ekita mpe sala bien à tout de suite. Bouillon nanga ya épinard na poisson ebeli ndoko komona résultat nango donc ebeli vraiment so omeki osali oyoka goût nango omwani ayebisa bino eza te bosala lokola nga bocomprendre omonaki eza bien makasi. Tomonani mbala nsima biloko nyonso nalakisaki bino ndenge natiaki ebandeli ti ndenge ekoma boye nalakisaki bino bocontinue kosabone boaime bopartage bokomante esalanga bien tomonani mbala nsima. Au revoir.